Longoli trop balini misato balongola ki tango aye ayoki lokola crampe azongi yaya na hôpital et pas balongola ki mingi faut ba traiter ye donc faut ba simba ye ba yamba ye faut ba tuna nanu ba benga nanu ba pesa 8 ans non yaya banda 8h 10 16h moto asimba mité tolo muta comme dele yaya iso bekela ngana so kati na avant ma marche kwa tika biso te pas autre tournage à tournage et pas la duchesse. A tourné par la duchesse, ça a plein de films. On a joué qui n'avait avant dernier film. Azaki maman na mon santo papa bise d'ailleurs massas. Sango ya Robela penza na yoki angote Toriki kaka maman a koufi. Mais là to comme sur les lieux il y a eu assez de rumeurs. Oyebi maki na minute oyo naza vraiment de mesure Yakobe tali solo ya de quoi est-il réellement mort notre maman donc toyoki na ba rumeur nga na confirmer kango te courage na ba fan na famille na d'artiste tobota mwa tokolaka apokufi soki eza liwa nzambe mpe asengaki endaki epema na kimia nzambe aza lokumu biso de tikalita to mona makambo ya boye muto zaki na kei etera biso en tout cas maman chako apesi so pasi alelisi biso to tiesko espata ke mibali yango monike on est là toujours banda tongo tisoko na soiro kozaka nazaki na ndaku na yambaki Mao qui voulait baki to ça une émission malheureusement là to lingi to banda émission hier à côté d'internet à moni publication à 8h à moni publication la publication à monaki dans la moni publication ayebisi ngana les ne soient pas paniqués et qu'on a appelé le kuta mais nga mo pe na côté na groupe na zoto za rana ya artiste na yo mona ba publication na bengi mutu moko na tuni eza wapi ono eza na HJ c'est alors que to suite voiture ndeto yo koma kuna na HJ donc c'est ce qu'on a constaté que réellement maman atiki biso sango ya Robela penza na yoki angote Toriki kaka maman a koufi. Mais là to comme sur les lieux il y a eu assez de rumeurs. Oyebi maki na minute oyo naza vraiment de mesure Yakobe tali solo ya de quoi est-il réellement mort notre maman. Donc toyoki na ba rumeur nga na confirmer kango te na bandeko ba artiste tozo attitude à deuil parce que maman n'était seulement pas une icône mais notre maman était une légende. Elle acceptait toute génération oza mwana muke oza la mukolo oza la obandi lelo so kutani na jeune maman elle t'accepte, elle joue avec toi comme si ozalaka déjà. Donc c'est ça moko ya ba qualité o mama azalaki nango tozo attitude à deuil mais il faut tout ça là pour ceux qui te saluent te ko moi 100 fois à rouler sa famille il y a que ça fait ma contribution donc c'est un peu ça. Alors à nos fanatiques bato balingaka biso bato basepelaka na biso tozwi matanga tobandi matanga lelo si vrai bolingaka biso bolela elongo na biso si vrai bolingaka biso bosoutenir biso non seulement na finance mais prière na yo de loin. Dieu peut protéger un artiste comédien en souvenir il y a ndenge bosekaka elongo na biso c'est ça.
En fait, nazali na nzela na ndokende tournage. Moninga na moko abengi nga. Alors là, nous avons connecté, nous avons connecté. Puis, abina tala, quand on a la page sur Facebook, quand on a bossé live. On a bossé live, papa Basila. Des comptes, ils avaient ma chaco. Donc, ils avaient ma chaco. On a qu'une sous place dans le qui était. Na keti na mort. En place en place quand je suis arrivé là-bas, j'ai vu que maman Penam Taki. Ça fait mal. Banda tongo na la caméra moutouté donc nazaka liboso caméra en fait. C'est dur, tu vois, moutou yambio. A joué non bien, a pesti le meilleur na tu vois. Na joué film mon boy pas Kovodo et quand on a Nushka TV à maman nanga to jouer comme jamais tu vois alors ben la maman va bien belé la vie nanga et ça m'a fait mais elle n'est pas là à la société la miso à la les places mon remonté to ko le baso on a été to la kaka to 20 cab ba tongo. Je suis ici. Avant ma marche, je n'étais pas autre tournage et pas la duchesse. Alors tourner par la duchesse, ça a plein de films. On a joué qui avant dernier film. Azaki maman na mon santo papa bise d'ailleurs massas. Batutu balingé maman chako est parti. Azaki moi quoi muto asa qui honneur makasi na Congo. Nga na eba machako na ebi théâtre te na souhaita pété moi mukie machako sa théâtre avec kona mboko akei toza passe na minso biso artiste et comédien tozu passe parce que to perdre maman conseiller mon munene azo partir pour mututé azala pour na ba génération à génération c'est comme na ba génération na biso. Dans la génération, on n'a pas contribué à la carrière. Donc voilà la raison pour laquelle on a passé. On a eu l'opportunité. Donc ça fait mal. Vous en avez biso, artistes et comédiens, surtout Machako est parti. Pour soutenir biso, vous avez besoin de soutien de bino. Moralement c'est important. Et physiquement pour la famille. C'est juste ça que je peux dire, tout le monde a bien. Juste ça. Maman a accueilli, maman a beau maman a babani histoire à théâtre, maman a passé, maman belé maman libéré a passé, maman bolingo. Donc maman a profité, maman a bipendu na profité. Babimi na suka to bimisi bango na pasi donc passe to comme na rep na discipliné bactère phénomène à côté nata na Facebook mama chaka kufi na benga shoga wa kufi ça benga pose pas ba to benga ba to ba confiner passe courage na ba fan na famille na artiste tobota mwa tokolaka apo kufi soki eza liwanza même tasenga kendaki epema na kimia nzambe azwa lokumu biso totikali ta tomonaka makambo ya boye moto ozalaki na kei eteyaka biso koteya mayaka atike fo kende prai ntango mwa ja boye ekomi teya deja c'est ça. En tout cas mama chako apesi biso pasi alelisi biso totie siko espatake mibali yango monike. On est là toujours banda tongo tisiko na soirée ozaka parce que na bolingo maman la kisaka biso yango on est toujours maman tiki biso mais azaka tsamite mona biso na ba conseil na ye na belé o azaka na biso Vas-y, non, sango, na groupe, ya bomoko, na moni ba promis, na mego benga président Shoga, na tuni, ah oui, et à vrai,
nazwa kotepa na yo sikoyo bon esala bien te nalelaki mare abimisaka miso nga mpo alelaka mpasi donc lere mare abimisaka miso asendeki non mama atiki biso donc tokufeli mama oyo aza trop cher na biso tourne na mama nayebaka na tournage ya Alpha Bokole eza titre nabosa ya titre mare apesaka conseil parce que nao joué na bandaki kokatana mais mare moto ano motive ngai asala non za posé za boye donc aza mama na bolingo pese eza mama bien ezala donc beaucoup de regrets donc bon en fait sango ya mama Chako nayebi te kazali malade on a été kokutana na ye une fois ayebisi yango tout dernièrement na osalaki filme moko epa na ye ajoye mwasa masasi mama ya bon santo en tout cas na tourna filme wana epa na ye mama Chako non ayebisi yango mwana oseka ndako na ngazi yana obongisa yango nasala émission mpe epa na ye napesa ye mpe liputa napesa ye mpe liputa napesa ye mpe na liputa nde napesaka bato tu mama moko azalaki bien mais sango na ye esala yenga mpasi ekuta yenga na mort ya cinquantenaire na matanga ya Barcelone ya Sam Kasado akuta koperdre mama na ye tozalaki wana mpona kopartage mawa mais naota moko tomona babengi so mama Chako akufi en tout cas nazalaki mpena vertige nalungaki mpasi nazalaki wana tozali na baprincesse na baprésident bobo manoka en tout cas toyaki kokende ti na place mama Chako akufaki na nde mpe tolongoli corps wana na nde tokende nango na clinique Galien Makuna moto akufi aza lipa na nguba te moto akufi aza icône tous les comédiens ne sont tout les la mama Chako kitoko tous les la et na ba artiste tous les la mama Chako tous la sabolingo wana message na ngaka yango wana Eloueze le quoi passe parce que vous perdre dès que l'artiste ne meurt jamais ouais mais na boye to mone soute to mona ka ba œuvre na ye donc eza sango moko oyo e bouleverser mitema ya bato ebele pesi pe pasi matoloba nini eza volonté nzambe to lobi kaka merci na mokeli oyo apesaki pe à récupérer donc c'est ça oyo akufi aza idole ya bato ebele aza baoba na monde ya art ya Jackie oyo tobenga ya Jackie mama Chako abandi théâtre biso ba misusu ya misusu kutu oyebi te okobota ma misusu kobotami oza nanu bébé ya banda mosala oyo donc faut tolela ye avec beaucoup de respect avec beaucoup d'honneur parce que a mérité yango en tout cas ya Jackie a mérité aza vraiment moto oyo il faut tolela ye avec beaucoup de respect soki moto akoya na biloba loba to nini c'est son problème nga mpo na nga en tout cas ya Jackie faut nalela avec respect bébé parce que aza mama oyo ntango na ye nzonzing apesanga chance so place na yo beta mabe ayebisinga te keye nango boye donc avec beaucoup de respect faut nalela ye donc mutu na mutu aza na ndenge na ye mpo nga na koédike mutu te parce que mutu amutu azwaka éducation mpa na bango mais au moins nga nayebi ke faut nalela ye Jackie avec beaucoup de respect toza na moment ya matanga tozokutana mpo tolela yaya na biso mama na biso donc artiste oyo ayebaki te na oyo ayebi tozosangana awa na ville du stade place azalaka donc toya topesa ye bahonneur na ye ya suka ate esika akei acomprendre ke non mosala asalaki ezalaki vraiment makasi yebi te basu bazobananga tasa attention na boyeya ezolekela ngai nazokoka te ya na minute oyo so nabi naza malamu na kosi yo donc naza na shoki moko kosakana te mpo na mare de mare mama asangisaka bato mama gentil mama amonaka nyonso eza signaturel moto mama ayebi ke nyonso ebanda kosalama banda na jésus christ donc so amonango lelo mpo na ye esala eloko te lelo atika biso kaka bo mpo na lino alongoli ye tro balino misato balongolaki ye ntango aye ayoki lokola crampe azongi yaya na hôpital mpo balongolaki mingi mpo batraite ye donc mpo basimba ye bayamba ye mpo batuna nanu babenga nanu bapesa 8 ans non yaya banda 8h ti 16h moto asimbami te tolo moto akoma ebele yaya ezolekela ngai nazokoka te ndeko na ngai wana aza kamaradi te aza yaya te nazoloba soki bandeko nde bazolanda bayebi ke nazoloba ya solo wana aza yaya na ngai famille na ngai ngai nalonga moto abandunda koma na ngai motetela nakendaka mabala na bafamille ntongo nyonso famille esalaka ngai nayebi baya na bango baya Johnny ya na bango masa ministre naloba nani naloba teyo naloba ni naloba mama Sankiro Chantal to naloba ni bana to bakoko donc ba ndenge nazokoba bayebi
bayebi keno ya na biso tika na show mama Shaka akosi ngai mama Shaka akosi ngai nazonima te yaya nazomona ngo eza lokolo ndire eza le 1er avril nazomona lokolo le 1er avril Yesu Masia bakosi ngai po baloba eza poisson d'avril nazondima te yaya nazondima te ndeko na nga soki nalobi ke naza bien nakosi yo sanga oyo eyeli nga te ya malade tozalaki na ye mardi ayebisi nga boye nazoprépare pièce moko boye nakotia yo femme d'affaires mais soki nango obela liboma nalingi osala nga liboma ya kitoko ndenge oyo osalaka epai ya major bisadidi ndenge osalaka na nga bina kosala yango kutu plus koleka wana mpo na yo ya yo asangisaka bato tovanda biso nga bia bina nga ekosala panike ekoningisa mboka bato bakotonda yaya nayebaki te bato bakotonda nzoka mpo na boye alobi na ngai nazozongisa groupe boya ebele po faut nasangisa bino nyonso to boya awa bokomisa bokoyeba valeur na ngai ngabi ayo oza na valeur banda kala lelo yaya navanda esinga bibon merci rote sikoyo lelo sango nayoki yango ndenge nini nakutaki epai ya kotala camarade moko abandaki kobela yasha nakokuta azoplie nga pito nazonga bona nakutaki na mwana ya nanga grand frère na ngai Jean Kibonge Gina nakutaki na Gina isanga yaya ese mama Shaka akufi talaka na nzela ngabi nayoka motema mbango elokisa nga kak ngabi mamni nozobisa nga bina nga na kisasa nayoki te me ye muta poto bayoki abi camarade na nga aza na poto ngabengi nga namoni ye asali bastati abiblie alobi mama Shaka akufi nga mpe nayoki te appareil natiki na ndako nakoma na ndako mpo nayeba ntanso bakoki kobenga me nayeba makambo wana te ntango nakomi na lopango nafungoli porte donc sikoyo motema bâtiment de kele ezobeta kakakakakaka na bandi sikoyo ya mbangu na ye nga mpe jina kooloba bondeni natuni bana bona alobi botya mbala moko RTNC botya nini abi nanga mpo na nini nga bayebisinga mama Shaka akufi mbala moko courant ke ye na kati ya ngambo epai ya général Gisempia nani nayeba soki ndenge nini mbala moko mwana ngai ya mwasi ya paster Nathalie Makuiza Peter Kuluman alobi na ngai te yaya zela natala atali boye amoni mete apiblie yango mama Shaka jekeme osali bopwani osali nga bopwani ni yaya na nga conseiller kanga yaya osali bopwani abi na ngai yaya yaka kozala pandingi te de vanda asambeli mpo na ngai alobi ya pardon na ningo bato mosusu bakufa mpo na panike ya namba mo masuba ebiminga nayi masuba ebiminga nga binzambe esango mabe na vanda mwana nga mosusu ya mwasi oyo alanda paster Sandine Makuiza mpe abi na nga te yabenga nano nga bona benga paster président Lombe na benga président Lombe ezosone azoyamba te bamona bengi makalunga malunga makambo na moni na Facebook eza ya solo tala kutala binanga eza ya solo ndenge tozali awa tozondo tia na morgue abina nga yazo naso na ye na komi na ye taso na ye awa nazomona ngo lokola bato bazokosanga lokola na ndoto ya Shaki a promettre ngai alobi pièce oyo ezosila lokola toza lelo mardi mercredi naosala tournage soki esili yo ozobanda pièce wana nga biya nazala nga disponible soki obenga na koya azoseka nga alobi na nga me bino bakufeli ebele boye osisi bato na kolia nga nga mpe nayebisa ya mpo nasala succès ndenge yo ndenge moko oyo nanga oboma vie Johnny obomi obandi koseka ya na kata telefone asikosalinga surprise obaki na kosala yo surprise okosala surprise yango alobaki nango komona bato ndenge bakosepela bakotonda ebele bakozala ebele nzoka nde bato ebele yango oyo yaya nazoyeba te nanga mpona nini ka mpona lino yaya moto aye pai na bino o bino mo bopesa ye aza ye ya droit mpo batraite il faut babengaka lisusu babenga lisusu nani mpo moto bakobenga ye moto apesi biso bakarte ifaye tokende mbamo mabe bayamba biso moto akoki 16h bayambi ye te ata bino moko yaya na nga ata yo moko ezalaka
est-ce que eza malamu likambo bango basali baboyi motu soki tomemaki ata na mama ye soki tomemaki ye na privé ta mosala nga azala na ye nde akufi te mais manga moto akoyamba ye soin ezali te ata premier ya soin ya pambo ezalaka te